Merci mingi na bandeko nyonso bauti olanda biso awa tozalaki na mwa débat moko ya ba jeune congolais awa na kati ya Arizona. Lelo toyaki mpona kosolola mpona makambo ya communauté na biso ndenge communauté zo. Merci mingi na bandeko nyonso bauti olanda biso awa tozalaki na mwa débat moko ya ba jeune congolais awa na kati ya Arizona. Lelo toyaki na biso ndenge communauté zo ezokende vraiment ba jeune bayo bazwaki mwa souci. Na bandeko na Kinshasa, na bandeko na Mbujimai, na bandeko na Goma, soki wa partout dans l'étendue du Congo. Siko soki Congo ba divisé. Kati ya kondema na bango po baya vraiment kolobela makambo ndenge zolekela na kati ya communauté na biso. Parce que division comme na ndenge ya bato comme olobake ngana za mutuboye, ngana za muluba, ngana za muswahili, ngana za kinwa. Te kinoza la kate muswahili pesa na kati ya chaîne na biso ya IWS TV andeko na biso grand journaliste Soko za kinwa oza congolais. Soko za chabio. Lelo toyaki apona ko panza poke na ba jeune tozaki na ba jeune belé awa. Ba lobby vraiment tozaki na ye moko lobby swahili ye munga ayoka yango ayoka nga tozalaki na dadi graba coiffeur moto Porque uma congolais lokola mutu ya est moko aoka na elingala te soki tozalaki na Freddy Sesango papa na Madova donc tozalaki ba jeune belé ba yaki awa misusu donc the naked ignorance komoni na koyoka te toya wapona ko lobela makambo ya communauté na biso. Vraiment félicitations papa Kimwende na initiation oyo zwaki pona ko réunir ba congolais nyonso ensemble. Vraiment eza nzambene moto utilizaki yo po ozo makanisi wana vraiment ndenge ata na liboso na bande na ibsaki yo papa ezalaki ata même na pasteur moko te oyo akokaki ko rassembler ba congolais nyonso ndenge yo osali vraiment papa coup de chapeau vraiment félicitations pe continuer na courage wana motivation wana vraiment nzambe azala kaka sima na yo na kosangisa biso nyonso ba congolais ensemble mais eloko kaka na kopesa vraiment conseil papa Kingwende vraiment joie responsabilité na yo en tant que président ya assemblée générale président ya comité de transition kozala intimidé na mutute kozala na parti prité kozala kotala miso ya batute vraiment yo oza lokola Moïse na biso yo oza lokola sauveur na biso oye ko libérer bana Congo na kati ya Arizona donc kotala simate papa yo zwa kaka fimbo na kati ya mabele pasula mai ba congolais baleka parce que awa tolingi division tuongele kwanza selo vie sociale ya ba jeune hapa ma problème vraiment inafuatilia sana ba jeune so sijue hiyo ma problème kunatokea wapi ba jeune bengine habana makazi ba jeune bengine kufungiwa ba jeune bengine donc habana nafasi ya kulala bana maadresse sijue mwenye atakuwa na idea ile vitu tunaingia hapa tunaona kama vile tunakuwa muparadis au tunasababu kuko ma libertinage fulani ndio tufanye mpaka tuangukie kwa ile ma problem. Mais Freddy ni sikuskade tu ni ngesa kasaba. Pale mimi nisha kubali sana kisu nasema changement de milieu, na changement kona kisi kwenye tulitoka na kufika. Mais tuko bado quand même. Hata malgré kwenye tulitoka tulizaliwa tuko na ile mind ya kusema ke mtu quand même tout le monde peut avoir un problème. Unaweza kuwa na problème inaweza kukamata lakini tu connais quand même au moins comment gérer ça jusqu'à ce que ou bien sortir le problème. Comme tu mingine ça moi bon mais je regarde mais penda ni sema que ilo nasema ni kweli iko ya changement de milieu iko vitu kweli. Mais ça dépend aussi na mtu kwanza. Na mtu kichwa mtu. So juba mingi hapa banaharibisha maisha ni ni pombe. Naona pombe inakuwa inaribisha maisha hapa kuima pays ya developer yote. Donc pombe juu hapa atutembea na miguu ni gari na gisi watu uko nakunya pombe hapa sio paka ba africain na bazungu ba mexicain mimi nitauliza pale na yada dia hajaongea mimi nitauliza pale est-ce que pombe inaweza kusababisha tu vraiment
mtu asijidevelope mu maisha parce que kuba tu wengi wanakunywa pombe. Right, yeah, bana wanakunywa pombe na biko developer na banafanya mafae zabo. Yeah. Mashabo tu na continue. Sawa Giloreza. Giloreza anakunywa pombe normalement, anakunywa pombe, je me retrouve dans des problèmes, mais quand même je connais comment je peux m'en sortir dans ce problème. Et c'est ça kama wewe par exemple unakunywa pombe et puis inakupeleka mu problème. Ile sasa inakupeleka mu problème. Juste ça wewe ufuatilie, juu jitoe mu problème, unakuwa négligent. C'est ça ce qu'on va appeler la négligence ya mtu. Est-ce que makamwana yo kiango ndengene? Est-ce que masanganezo yekopio tinda vraiment mtu aza la développer te? En tout cas na limia lobela pona ngana moni point masanga en tout cas pona ngana moni yango eza point tokyo lobela te. Po na mboko yo même bato bele ba melaka masanga. Mais ceux qui ont moni mutameli masanga asisi yo mena masanga lobela ke musala. Eza ko ba keso ke meli masanga sko ndio boya musala te. Mais est-ce que biso sko ba jeune mususu ba ndeko na biso lokola tokyo ba point ba frinke. Ya zo mena masanga. Après à bosser mes musala loba kena musala bengana na musala kiso ça quoi donc désordre la vie naie yango moni ki ba jeune ebele ba zo suma ba musala te ba jeune ba zo tamba tambola donc eza ko ya masala lotala nano donc comportement ya mutu yemo konde diga mi comporter pour exemple tout ça na masala nda ko pe loba kena musala nda ko ofuta nini ya siko soko za musala on ça monne ya donc pour nga question ya nege papa dans les Freddy Alobiwana ngana mona yango za point moko donc eza très nécessaire eza bato mosusu tiko na mboka to na mboka eza mboka opportunité koyende koluka vie mais moto akomi awa donc amoni mide ndenge ezali babalabala bien mboka bien à côté na distraction na abosani soki ekosani ngana pese ba mpona baide na yango eza puis toza na erreur mosusu okoki koconseille anakata on wana wezi ngia barabara hapo shedeo basi tulia kidogo katema 1 heure 2 heures et puis uta conduire mimi naanza kutembeza depuis ku Kongo wewe mimi naanza kutembeza zamani mimi naanza kutembeza kwa bwana haiko jua kutembeza ku Kongo na bila vya ku Kongo biko vingine na hapa ni vingine hapa kuna masheria yake niko hapa na lazima mzungu anaheshimia sasa wote wakule kwanza uko trash hapa kwa sabia mais anasema atakonjure tu anaenda vile fika kule mbele bana ngwamba kama mtu vingine na kwa ni problem na ndio kusema kama bazungu ule jaji mwenyewe na kujije anakuwa maana nakwambia kunywa kwako kunyumba kama ulikunywa fasi kumuzika kamata fungulo hata fasi fulani kula hata mgeni wako vikuto na radi pana kusoka una fungulo mera nabo banatembeza kagari na banana nabo kumadiwa yakiwa na regreta ka après balisha kwa mwele system na ndio unakuta mabalisha ma system ma uba follow everything bila kila kitu hapa kwa États-Unis bakikwambia okay par exemple kwa mtu mmoja vile namjua bampatia ticket yenyewe nini atosha ya speed okay alikuwa speed wapi mu school zone which is crime this is criminal it's not good okay akuita atasema niende kwa normalement speed mtu naitaka kutike baguma numero bampatia numero uita hivi nani uende class ubia utenda court jamaa alitisao anaacha bila vitu vyote anabiacha hapa muhimu gini na ukioba kisana Freddy na ukioba kisana Lorenzo parce que olobike no ba numero ba pesa kangona papier wana botolo ba peut-être ezana mutu moko ayebi na ya anglais ayebi na kotanga te akosala ndenge nini po ayeba makambo wana nyosi sikosi yako esa simple yo yawa okutani na bantu nani kongola yawa okutani na bisote na yope ezana bato kala bazala kawa kongole nyoso soka yawa akutana kama metunaka soke zu papier moko atan okena na post ozo audio anglais jama kama tele papier no I don't know what it's saying then tena kamuliza mtu fulani mwenye mimi nilikuta wanaweza kukusaidia no anajua kama walipatia ticket hapa kwa États-Unis wewe unatembeza gari kama wanakupatia ticket you have to go to court if you don't go to court go to class na ingine sasa wewe wanakupatia ticket au kuenda kwa court au kuita hata mtu unajikalia katika community yetu ambayo inaweza kusaidia watu okay mimi ndajibia pale na répondre ngona lingala pour
pour la meilleure compréhension na bande comme soso bazola da biso. Et puis biso ba congolais première fois balobaka keno biso ba congolais tolingana kate. Ba congolais bien sûr tolingana. Peto zakana bolingo moko ya makasi. Eloko esali biso lelo tokoma na bakambo nyonso tozana yango. Lelo oyo bato bakomi obenga biso ba congolais obona boye ba congolais balingana kate nini parce que na kati na biso ba hypocrite batondi na kati ya communauté ba infiltré ba hypocrite bazali ebele na kati ya communauté na biso même na kati ya l'église lelo wa na okioza la bien na pasteur na ngai na okioza la bien na mama église na ngai na okioza la bien na batu nyonso mais na présence na yo na face na yo bakoloba bolamu na yo ozalaka boye ozamona malambo na bo mais tango na pesi kaka mokongo même muto na zalaki na ye pembeni na oyo nga na yebi na kati ya motema keno oyo pire na ngai parce que nga wana zalaka na bapire na ngai nazalaka na bapire ebele te nayebi pire na ngai aza Freddy aza Guy aza Dadi aza Mike Mosisi aza bato bayaya mais ngai personnellement nayebi keno bango ne ba master na ngai mais pourquoi na sima mokongo na bango soki babimi nga na komi kotonga bango donc naza nani naza hypocrite siko na communauté na biso hypocrisie ndeza makasi tulingana tunapendana sana tunapendana lakini unafiki ndio natusumbua sana na wakati tutatosha hiyo kitu ndani ya mioyo yetu ile unafiki wakati tutetosha najua sisi communauté wa Kongomani Afrika nzima itakuwa ya kwanza sio na mwingine kuongezea hapo kuhusu gisi Moise anasema en tout cas hiyo pointi moja ni kweli si wa Kongole tu kuna ile amour ya kusema ke ya kuoneshana kwa macho lakini mtu hypocrite kwa mingi sana na tunaviona hapa mimi nataka ku ba jeune mimi kwa hapa même ma église utakuta ke mtu anaingia kwa église sasa ya pasteur moya na kwa sema batu ya pasteur tele wana unaona batu ya fulani wana orke biso nyonso zoza ba congolais batu ya maison mais orke biso nyonso ba congolais zoza ba chrétien ya so zero komoko donc ezoka la tsake amour vivra wana amour donc on ngana moni makambo ba jeune ndenge to vivre na Arizona toza bien te po to kuta na kate toza na communauté na groupe ba jeune été on comprendre mais surtout dans la moitié temps ko ba ki toza ba jeune to kuta na ka ba jeunes congolais tuebani groupe de jeunes et que ça la paie bien et peut c'est sur ba jeunes quoi ceux qui jeunes n'ont pas eu problème en tant que groupe ba jeunes ya pour nga na olobanga lingala pour ba musu ba comprendre pour tomik ba congolais musu ba swahili te ba ka lingala parce qu'il faut tout le bango lingala est-ce que ba yo rappelle lingala te mais ba ka swahili et ba donc pour nga message nanga na osenga la ba jeunes nyonso ya Phoenix je na biki ya Congolais ama kila Congo mwana Congo azala mongala moluba Swahili Congolais donc tous ensemble tolingana tous ensemble et puis tokutana tosala telo komoko ya ba jeune o kulubaki o ngana za mulu na za muswahili na za mungala na renyo ba Swahili na kyoki nango tete tous adoki renyo ba Congolais pour que tous a union et que ça va bien même ataba micro kulubaki ba jeune ba bien organisé. Mais vous ne voyez pas que la division de Swahili Lingala inatufanya tuwe faible sana sisi kama watu wa Kongomani na biko na tuprofite mule ndani kwa ile kutaka kutudivize. Je, wajene wanaweza kutumia strategie gani ili wao kwa umoja? Okay, ngana ubaki sawa na nitongeza pale ngana kubaki sawa na jamais jour congolais akozala diviser te. Jamais jour peut kozala tokondimango te antake biso ba jeune tokondima te division na kati ya communauté na biso congolaise na kati ya ba jeune na kati ya ba mama na biso na kati ya ba papa na biso antake biso ba jeune tolingi bomoko ya mboka ozala muluba muswahili mungala biso nyonso toza na adage moko tata Maréchal atikela ki biso papa moko mama moko ekolo moko tout
donc bandeko toyoka na nani zana bandeko na Kinshasa na bandeko na Mbuji-Mayi na bandeko na Goma soki wa partout dans l'étendue du Congo siko soki Congo ba diviser ou bien biso to diviser ikozala nani na kozala nani. C'est ça, au moins c'est quoi division dans la sens ni parce que division comme il a ndenge au bateau comme le baquet ngana za mutuboye ngana za muluba ngana za muswahili ngana za kinwa te kinwa za la kate muswahili pia za la kate muluba pia za la kate biso nyoso toza ba congolais parce que ezana baswahili mosusu o babota mina Kinshasa siko baswahili wana kobenga bango banana baba kinwa ezana ba kinwa mosusu babota mina est ya mboka bango pe kobenga bango banana baba Swahili ezana batu mosusu ba shabie mosusu ba luba babotami na Kisangani kuna okobenga bango banani bon siko ngai loko na kosenga na communauté na biso congolaise totika eloko wana totika langage wana ya koloba ngai na za songolo pakala mutu ya wapi biso nyoso toza ba congolais photo kende fona to kapé makambo ba koloba na réunion o occuper sa biso ke to vivre bien attaquer ba congolais mais au moins so ba zone négliger ngo o biloko na bango kuna na obie kende fona te pona yo ka ndeni pona nga na ba sanga passe na tout na pas fait na uzonga mambo ke na problème ya nani ya division ba congolais ba sana te biso to mesana na Congo na biso Congo eza biso nani na zamu Swahili ba Swahili peut-être baza ba Tanzanie yeah soki oza motu ya est oza motu ya est mais oza Swahili soki oza kinwa oza congolais soki oza shabie oza congolais soki oza kasaye oza congolais kindu manyema congolais babotama na kindu balobaka Swahili omoni ngai ndenge nazawa nana koma Kinshasa te mais alobaka nga lingala Pour na congolais na koma Kinshasa te et puis bandolo ba kitu yomba tu il faut tukwe union juu leo hata kama tuko alia ke pays yetu il faut na amani il faut tukwe union juu kama tuna ponga na ibanga lingala eba ka Swahili te na donc na ukiza makambo ba Swahili antete no iza makambo ba congolais makambo moko ko baki makambo ba Swahili te makambo idala makambo ba congolais il faut tozala ensemble to sa eloko moko ya kwa tukulonga munguna pe tukozala bien en tout cas ba congolais tozala makasi pona ngaba itena ngeza na tuseme sasa kama vile sasa tunapata ule mtu mwenye anajipatia ile courage oyo mipesi courage wana ya kusangisa ba congolais nyoso ensemble attaquer bino ba jeune attaquer bino ba jeune liloba nini obo kiko pesa na moto andenge wana mtu ya modele ile mtamwambia kitu gani nani tozana yete oyo asangisi ba congolais ozolo ba papa toloba exemple kama non voilà mutu wana nani toyebi yete yango na lingi na lubaboye nazolo bana batu nyonso oyo baza na Arizona eza ka Phoenix te eza toza batu toza partout Chandler whatever so ngai vraiment on a kosenga na ba congolais oyo surtout ba jeune congolais to sala nanu ba jeune nanu to kutana na nanu biso nyonso ensemble et puis to pesa idée moko tozwa idée mutu nyonso tout ba jeune vraiment parce que au moins tu as makambo tu as nango awo isaka bavie bazoko bazokena biso tu as déjà biso nde message il faut biso nde to banango po bana biso bakokuya ko hériter ngo et puis giga eza ba j'aime souvent négliger makambo benga ko makambo na bango bavie so lingiga batolobi OK bavie oui bavie bazopesa idée oui ça va mais ce qui idée na bango ezo mona na que voilà c'est comme si vous êtes en train de faire de corruption mais non on n'accepte pas ça non maintenant quel est le conseil tu peux conseil ile mine nataka kuomba hapa na banani ba kwanza ba botele kwa Arizona mimi na walombe leo kwanza ni première fois peut-être tunafanya émission pour vous motiver. Deuxièmement, tuko tunalomba hii émission kwanza il faut ianze kufanyika chaque semaine pour que njoo motiver ba jeune bote. Bako batabiona. Bataona tu bako motiver hii émission iko inafanyika kila saa. Kisha ba jeune baanze kufuata hii émission na bakuye tuungane mkono tupate kitu kimoja fulani kimoja kinye tutaweza na kujua haiko paka sema aba wakisema hivi ndio wanajua tout le monde peut faire l'erreur tout le monde peut
nilikuwa nafikiri kama bado president kusema sawa mtu anataka kutanisha wakongole bote beko. Oui, mais il est en général, le Congolais en général, mais moi je parle sur le Congolais jeune, jeunesse, jeune, en tout cas, frère, mambo ya vie Moïsa, ma vie bon il faut partir chez idée, fulani, ok, vous devez être mais nous d'abord les jeunes on doit être ensemble. On doit être ensemble et développer ce qui est notre idée et puis on amène ça kwa bakubwa, afu bana ngalesema ok, bana juger kama iko mbaya. Si on voit même que, ok, bana juger Mobaya, on refuse ça. On va faire parce que c'est nous qui fait tout pour le moment. Donc, on doit, Babia va toi tirer kwanza si ebi moi evi. Mais si il faut toi tirer tu dois tout moi evi. Il bakie que il te quoi va te remplacer ça. Kama tunaweza fika kuongea hivi, c'est-à-dire tunaweza fika kwa solution. Right. Tunaweza fika kwa solution juu tulishaona makonsequences ya niko mule ndani ya kukua kila mtu kivyake. Kila mtu kivyake inakuwa watu bawe pamoja. Right. Tukikuwa pamoja umoja ni nguvu. Yeah. Tukikuwa shebote par exemple tutaweza. Freddy, par exemple hapa hivi. Ilikuwa sema tuko na makandida wawili bali tutavoter comme président. Bon, qu'est-ce qui fait que baliko basha me présenter makandida wawili et ça arrive que moya bana mu exclure tunabakia na candidat mo, est-ce que c'est normal tunaweza voter comme président moya? Non, non. Et ça c'est pas le vote. Inakuwa kwa nomination na munombe. Nafikiri ile kitu yuko najaribu kuitengeneza kule kasi haiko kawaida. Sio akukalaki vote. Ukiita vote maana yake kuko batu mbili. Sasa okay, Freddy niko bezo sawa. Na ile point nyingine ngogo ni sawa. Ile point nyingine ya kwa kama mais kitu kinaweza sema kweli kwanza. Ma condition ile iko munane mu president wa communauté congolaise. Ile ma condition que il faut voter, il faut on a déjà français, il faut go kama 5 ans en mairie, il faut go kama ni. Ça c'est pas normal. 35 ans. Ce n'est pas normal. Ça ne peut pas être comme ça. Kuko Congolais mwanatoka ku Congo leo anakuja hapa na anaweza iko na akili mzuri. Ni ma communauté congolaise iko tena mambo. Mais ça serait mieux kama iko na document tout ça. Aliko na mwamini. Hata kama uko na crime, tu peux toutefois faire le crime mais uko na idée ou uko na idée. Crime non, on peut pas accepter ça. What is the crime? What is the crime? Crime Yes. There is a crime that you can be president. As if it is acceptable. Mais Kabila na uwa batunga. Iko criminal. Okay, right. Acha kwanza ndio. Affaire gisi le. Ba president wa mingi wanaua ba. Okay. Yeah. Non, frère. Nipatie mimi bana nasikia. Quand même, il faut regarder ma régularité à il dans les procédures. Sorry mon cher, mais mimi na wana pata pression ça moi. Na mimi naweza kusia kuhusu selo communauté ya Congolais. Tuko mu transition na bila wakawia batu il faut ba Congolais pata solution juu ya élection. Mais lakini inaweza kuwa est-ce que inaweza wezekana ke papo élection ya candidat mmoja mwingine asikuwa ila iko élection tu vile de wasa haiko élection kwa sababu c'est na kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri professeur angebakia kwanza na ile kitu. Bangali kwa tunaanza bakatengeneza ile ma petit problème. Haiko hata kitu vya grave. Okay. No, tunaanza kutengeneza. Problème iko. But we the people. Yeah, we the We have decisions. Kwa sababu unaona frère, iko pale kusema kitu vya grave. Kama uko nani, kama par exemple, excusez-moi d'abord. Tola na makambo ya Freddy. Obi Freddy olobi eloko moko pe etouché ngai. Comité de transition ezali na moto ya zokamba comité de transition eza papa professeur Kimbwani nayebi ke bato nyonso Kimbwani aza vie moko bato nyonso barespectaka ye mpe na baide oyo nyonso ya kosala comité de transition yende moto ayaseke bandeko ya frère oyo akufa biso nyonso toza bandeko naye bandeko bakendaki kuna na cimetière bayebisi bango ke place ya kokunda ndeko na bango eza donc place eza available samedi na mercredi na jeudi siko bango bamonike no biso tokokio koma lisusu na jour ya mercredi te to jeudi te il faut que ça kunda samedi parce que déjà bazalaki basiba bazwi mbongo kokunda jour wana pe nde jour ya élection communauté congolaise jour wana pe ya élection veiller à jour élection
bayeko bimisa liste ya koloba keno Isaac aza sélectionné te na ba candidat na kati ya présidence si selon ba critère na et na mituna bandaki ndeni parce que tango wana bazalaki kosala makambo wana avant que mutu se représenter il faut botala ba CV na ye non faut pas ça l'assemblée générale faut ba que non boye tozalaki na ba candidat mi ba mais ceux qui to sala élection mutu moko ezalaka te ezalaka nomination donc il veut bâtir one of people sala mate vous comprendre so we have to go back to wait let's find another person who's going to stay right there as a candidat tunaendelea to continue nango mais il faut se oh no inakuwa boy na boy no gisi professeur angaliki pale ça y est mais le quoi continue nango etake tozoluka nani mosusu opposer mutu wana mais siko bango bazaka ngulungulu balingi yango voilà il y a un profil c'est pas ça parce que moi je ne pense pas pourquoi j'ai le profil ni quoi bon on y a ba congolais bon parce qu'il y a des profils qui sont pour les Congolais mais je pas intérêt d'accord comme ce qu'on a ici il y a des profils les aides qui viennent pour le pays mais les dirigeants les mangent bon misi c'est nani kwanza mweneko na jimpoze banani okay sikiliza mnisikilize selon mie twende mu assemblée générale ba convoquer batu yote ya bafanya assemblée générale na tout le monde sort alafu kila mtu anaji exprimer mimi nitakuwa candidat je vais faire comme ça si c'est là na mwingine anasema oh mimi je vous promets comme ça et puis bale sasa batu ndio wanaanza kuchagua mais lakini unaona ke côté ingine inaweza leta désordre inaweza leta désordre parce que watu watakuwa groupe pale utakuwa watajia quel est l'autre côté unasema côté ingine ile côté ingine ndio côté gani non tu penses que wakati normalement moi Arizona il y a deux communautés haiko secret okay mais kama iko nataka kuwa moya ni professeur iko nataka ile kitu kwa moya which is good but iko normalement it's day inakuwa not a secret everybody knows kueleza pale akamtoa pale sasa akabakia candidat moya voilà problème ni bako batu okipato kidogo bako batu benye balikuwa banapenda Isaac sawa juu ni kwa candidat mais sasa banatole candidat est-ce que ndio mwana baki est-ce que bale batu batenda voter le moya batakuwa bachunge mtu mwingine bataweka pale juu kupiganisha na mtu juu vote ndio kitu tunataka kuna problème ni papa Kimbwende na ibisa kieno papa Kimbwende lokola déjà aussi osali makambo nyos sala manso o convoquer assemblée générale ya ba congolais nyos baiba makambo biso to ko sala propagande ya ko yebisa ko luka partout esika nyoso ba congolais bazali après to ko zwa bango to ko yebisa bango no esika boye na télé to ko kuta na wana biso nyoso tel jour après tango bakoya de sikoyo oko présenter comité ya transition na yo en tant que yo moko leader président ya nani ya transition o présenter bango ke non ngande président ya transition bato nazo sala na bango secrétaire na ngao yo o za département ya logistique o za département ya nani ya commission ya élection électorale oyo eza commission ya nani ya sensibilisation ba oyo après koyebisa bato na nani wana na assemblée générale wana parce que bato wana bakoyeba siko tango kosala boy ndio ko exposer sikoyo makambo o sujet sikoyo sujet nini ya élection tozo sala tozo préparer élection ba oyo baza pour kozala na place ya présidence bakozi za polele baya sikoyo komona bato misusu ndebo makambo ezokende ubie tango wana bango okoyoka bango koposer ba question soki bango balobi ke non biso tolingi kaka nano comité de transition esala nini esala musala continue topesa ngo chance ata 2 ans ou bien 3 ans ça va parce que wana yo moko papa Kimbwende okosala yo moko te okozala na bato oyo zana bango wana ndio kopesa yo sala boyo zala boy tokobengisa pe bato ya Tucson tokobengisa pe bato ya Flagstaff tokobengisa bato ya Arizona moni hawa siku makambo ba election izala pete ye Kimbwende papa Kimbwende azo ngo ba donete mosengo uzongo
ndugu nani Frère Freddy kwa kuleta sa conclusion kwa ba Congolais bote kukua ensemble, wewe unapenda tufanye haya, tukue kitu kimoja, unapenda tufanye haya. Mimi nifikiri labda kwa professeur achie vitu yote chini na awe clear mambo ya kuambia watu kama mwe amwezi mkanidirige na mwe wengine amwezi mkanidirige. Mimi ndio nileta hii ile mawazo na mimi nataka hizi mbili ziwe zote pamoja, tuwe force ya kabambi na tufanye mambo inaweza kaleta maendeleo basi. Maana kusema aba sijui vitu abikalake kuna watu fulani mle mkatikati ndio watakuleta ile mabuchonganisho aba na aba huko akugwaki haba na haba fati yote Congolais anakalaka partout mu Congo na taba hivi shote tunakalaka donc kulubaki Arizona ba Congolais bana bomoko bana bolingo mais ce que tu comment on a suka makambo yose komi bien donc makambo changer iza kulubaki kuna candidat la kamoko mususu a éliminé na ne ba critère na bango batiaki esimba kité parce que il faut ce que yemoko zo ce azala en charge ya kulubaki ngande mutu bandaki makambo il faut pinga pena sisi sango ko ba bato nyose baza certifier on comprend ce que donc on ngeye moko asaki makambo wana ce que yesko il faut ça ndeni ayo kapé makambo ya ba Congolais biso ba Congolais en tant que ba peuple congolais en Arizona donc asa ensemble général abengisa ba Congolais nyose on comprend. Okay. Yeah. Okay, merci mingi vraiment na balandio nyoso bazolanda biso boyoki ba idea ba jeune ndio nge totio panza mpokea wanakati ya plateau ya tozala mtu moko parce que biso ba jeune nde espoir ya lobby. Biso ba jeune nde avenir ya lobby. Oyebi esika papa kokite yo jeune oyaka wana simapo o sauver yo muto yo kozala na moi idée moko kolinga biso nyoso to panza ngo ensemble vraiment soyez les bienvenus. Porte za polele plateau na bino eza plateau ba Congolais ozana moi eloko akoloba yo kobanga te contacter numéro to ti wana sima wana eza numéro ya ndeko na biso Kigali okopesa ye moi rendez-vous programme atana ndako akoya atana wapi atana église ata meme ba pasteur na biso soki olingi osala moi émission na yo ozana moi reproche olingi ko reprocher communauté na biso benga kaka frère Kigali akoya meme na ndako na yo meme wapi akokuta yo vraiment tolingi bomoko ya mboka biso nyoso tolingi tozala eloko moko Congo papa moko mama moko ekolo moko